Congolaises et Congolais. Lelo mokolo mitano, le 9 septembre 2022. Ngai ndeko na bino Monseigneur Zemba Nzolo Mushipai, épiscope mokonzi Église catholique libérale d'Afrique, pe mokonzi Ngomba Congo Telema espoir du peuple congolais na yoko solo la pena bino. Makambo ezali koleka minene na kati ya mboka na biso. Pe ezali kotambola malamu te. Ebongi malamu ke moto nyonso oyo azali na liloba ya malamu kopesa asengeli kopesa yango. Bandeko na ngai, etikali moke tokende na baelection. Na baelection oyo makambo ezokoleka minene. Tozokomona tanto mbongo ya bakonzi ya mboka ndenge bazali kosalela yango kaka mpona bango, tanto barebele oyo basala alliance na bato oyo bazali na pouvoir, parce que tozali toyokaka toza na bavideo oyo mboso abanaki kosenga na ba oyo bazali na ye kuna na kati ya assemblée batika supporter barebele. Ça signifie que bango basalaka rébellion wana. Yango tozali komona na bandundu, ezali kosalima na bandundu. Ebongi malamu tozala mayele bandeko na ngai. Avant tokota na makambo wana nyonso nazali koyebisa bino boye que monde ezali ko changer. Ce qui yo lingi ko changer te okozala na difficulté pe kotika la yo moko. Monde ezali ko changer. Mingi na kati na bino dans le monde entier, vous allez manipuler ce qui va yebisi bino église catholique. Parce que vous avez manipulé, vous allez na bolobi église catholique et église de Rome. Ils ont été moutou na pesa comme église catholique romaine. Mais église catholique ils la bebo. Église catholique romaine ils allaient na katina parmi ba église wana. Église catholique romaine bino boyebi yango pona nini ezali na mukili mobimba. Boyebi yango esclavage to bandaki na yango. Bango nde ba bandaki esclavage. Domination à peuple ezali na bango. Na lelo néocolonialisme ezala katina bango bino moko bozo komona. Ngana ko pesa bino exemple que biso na Congo toza na difficulté mingi po banganga nzambe mingi pe bazana bosembo te. Mingi bazali kosala défilé les États-Unis po ba bimisa kaka bapaya bakoma bakonzi ya Congo. Boyoka kipeler ndeko na biso Dr Chani a rappelé mobeko isa mobeko nzambe isa mobeko ya Dr Chani te. A rappelé yango banganga nzambe mususu baboyi o izali mabe. Ce que makambo nzambe za mabe, il faut to mitu na biso moko iloko nini kozala malamu. Ce que moto alobi ke o ya nzambe za mabe, ilingi koloba eloko nini alingi komemela biso. Awa na lingina yebisa bino kaka ke l'église catholique ezalaka bebo. Ngana yoko sala publicité ya l'église catholique mususu te, na yoko yebisa bino ke biso na église catholique libérale d'Afrique to salaka politique parce que politique za mosala ya bato. To salaka commerce, to yuko zala ba soldat, to yuko zala ba policier, to yuko zala ba enseignant, to yuko zala ba agriculteur. Parce que na kati église catholique libérale d'Afrique, to zana lo sambo balobi boye ke basali la kanzambe soki yo zali ko sale la bato. Ce que zali ko sale sa bato na ndenge koki ozo ko sale la nzambe. Parce que nzambe mutu moko amona kayete. Yango wana mingi na kati na bino bolungwa na oyo babengi manipulation botsi bozwa da banda colonisation banda temps oyo ya esclavage na temps oyo ya colonisation na néocolonialisme. Faut boyeba ke église catholique mususu ezali. Biso tozana église catholique libérale d'Afrique. Ngana zali mokonzi église catholique libérale d'Afrique. Pe tolobaka moto na moto esika yo botami okiko sala politique ya mboka wana tout en s'occupant aussi de l'église. Et ça les mak. Yango wana biso yo toko se présenter comme ba candidat libre, ba candidat indépendant na makambo ya pouvoir ya mboka. Mais tolingi to yebisa bino boy. To sala attention to sala keba. Biso moko tozo komona ke makambo zeli ko tambola malamu te. Boyebi pona pourquoi makambo zeli ko tambola malamu te. Mboka zeli ko tambola na nzela moko ya malamu te. Soki to kebi pete to kobungisa yango. Mais heureusement que nzamba za nzambe. Nalobaka toujours que boloba nyonso bolobi pona Congo
euta na Amerika, euta na Russie, euta na Chine, euta wapi. Oyo alobaki likambo ya solo, oyo ya Congo, ezali Pasteur Ekofo. Pasteur Ekofo alobaki maloba wana ya munoko na ye te. Nzambe mutu atiaka maloba wana na munoko na ye. Bosala nyonso boki kosala, Congo ekozongi na maboka ba Congolais. Yango tozali komona lelo. Bitumba bipai nyonso. Me bitumba ezali bipai nyonso pona nini? Bande kona biso ya politique. Ceux qui toyebisi yo vérité, bokomona ngo mabe. Mais bino bolingaka nini kaka lukuta ou bien tala lukuta ndenge memi biso banda 60 na lelo pasi na pasi. Esengo kaka na ba politicien. Biso peuple tuza na pasi na pasi. Esengo nyonso kaka na ba politicien. Na répéter lisusu. Lumumba lobaki na roi Baudouin tala biso ndenge tozali ko souffrir. Kolia malamu kaka ya bamindele. Musala malamu kaka ya bamindele. Ndako malamu kaka ya bamindele. Transport malamu kaka na bamindele. Hôpital malamu kaka ya bamindele. Classe malamu kaka ya bana bamindele. Akanisa ke tozuli panda. Mais li panda wane koti na maboko ya ba politicien. Bozomona bango nyonso ba politicien. Tolongoli mutu moko te. Bozomona ndenge bazo ko gagner bambongo bino moko bomoni. Bolandi ba audio sociaux. Bolandi ba médias sociaux. Mbongo nyonso na maboko na bango. Misala nyonso na maboko na bango. Bango bazwaka mbongo na dollar américain, biso tozwaka mbongo na franc congolais pe ya moke. Ba 21 000 $, ba 150 000 $, ba 120 000 $, kaka bango na bango. Biso musu tozala konate. Mabulu ya ba diamant, ya or, ya ba makamu nyonso eza na maboko na bango, alors que eza iloko public pona biso nyonso. Tala siko batie rébellion par-ci par-là. Rébellion o eza na Kinshasa, o ilingi okota na Kinshasa. Bande konangai, soki ya solo batu ya politique baza batu ya solo. Bato bakendeke na bangombe, batuti oyo bakendeke na bangombe. Bosi bosala bankete na bango. Yango eloko nini penza bino bozalaka toujours kole na batuti. Bazala mboka na bango te. Izala mutu azanga mboka o nzambe apesa mboka te. Bino bandeko na biso ya politique. Pona nini bozali toujours kole na batuti tala ndenge bazali kosala biso. Est-ce que bateke na bayaka babundaka? Est-ce que si on a déjà moteke azumbeli abomi moto? Est-ce que si on a déjà moyaka azumbeli abomi moto? Makambo ezoko wuta na batuti. Makambo ezoko wuta na batuti. Yango bazo kusala na est, yango bazo kusala na Kinshasa, yango basala na west. Bino ba konzi ya mboka. Toyebisa bino ya bosolo, bozali kotambusa mboka malamu te. Heureusement que moko na kati na bino député moko alobelaki bino pwelele. Bozali kotambusa mboka malamu te. Vous allez kotambusa mboka malamu te. Soki ya solo bolingaka mboko ya biso bo démissionner ou bien tokende lisusu na conférence nationale pour tout ça le changement le plus vite possible et tout zelaka ba élection. Bino batu oyo bozali manipuler na ba politiciens. Faut boyebaka que poison monene ya mboka na biso. Soki mboka na biso ezali kotambola te. Mboka na biso ezali ko se développer te. Poison, il y a 4 sortes. Politique, parti politique, ba politicien na ba militant ba parti politique. L'air musulman zo komi yeba malamu te. Tango bino to bandana bino ba militant ba parti politique. Boko bele la ba konzi na bino a politique, l'air ba ya na politique, ba kozwa kaka message oyo peuple, mais bango bazo ko vivre peuple bazo ko vivre te. To yo ça le changement te. Mbeba o izali na kati ya mboka na biso, izali ya na mutu moko te, izali na président Félix te, mais izali na politique, na ba parti politique, na ba politicien, na ba militant ba parti politique. Toli ko sala changement te, biso en tant que ba indépendant, tozali ko senga bino, bo comprendre tout ça na posa ko changer système ya politique. Ce qui bolingi pas tout ko zo na makasi te, il faut tout na bino peuple. Tout ça na posa ko sala changement système politique pour Congolais nyonso à vivre na ndenge koki. Ndenge ni na bamboko bapaya, lero nyonso ba africain bazo ki ma Afrique bazo kende na poto.
batongaki bandako te makokuta ndako kuna. Pourquoi bazana bandako kitoko kuna na Afrique surtout na Congo tozana ndako te. Ils ont mauvaise volonté à ba politiciens. Ceux qui toujours landa bango kaka toujours tout continue kaka bango na bango to kozala na eloko te bande ko na ngai. Tout ça la changement. Tout ça la changement. Tout longola manipulation. Tala par exemple Maman Marie. Maman Marie, yo za maman, pe oza mutabandundu. Biso tozaka na makambo lokuta moyibi ya ndenge wana te. Okoti na ba miyibi ya ba politicien, tala ndenge ozoko mona na moyibi. Depuis kala batunyo bazali na Kinshasa, village nini ezali ya bayaka. Ngalia meza ya bayaka, Mumbele za ya bayaka, Kintambo za ya bayaka. Maman, tika kokota na babiloko ya ba miyibi. Ba politicien bangonde bazali ko bebisa mboka na biso. Ce qui peuple congolais, bozana posa ya kolongwa na boumbu, to longola ba politicien na nzela. To longola ba politicien na nzela, biso ba indépendant, tuzana kati ya ba parti politique te. Tuzana ba indépendant, to kolakisa bino ndenge ni mboka wana uki kotelema. Ba politicien nyos basi basinya mikanda na bayaya na bango na ba patron na bango ba pesa bango lipanda. Mutu moko soki boye bagate ifo boye bayango pe na boye bisabino ler nyonso. Bomonaki groupe a Fayulu na groupe ya président Tshisekedi bakeni d'abord na Genève. Na Genève bakeneki bakoko na bango baza na Genève. Bakeni na Genève na kombo ya Union Européenne. Soki bazu bokonzi ba presque 80% richesse ya mboka na biso na Union Européenne. Yaya na bango ba pesa 20% na yaya na bango Amérique. Mais comme yaya na bango azalaka toujours na makanisi ya kolia trop, nyonso kaka ye a détourné bango. Azu président Félix na kamere bakende na Kenya. Na Kenya balobaka anglais parce qu'Amérique koloba na bien na muto azoloba anglais. Pourquoi? Parce que l'obinga na lingi buzwa 20% te na maboka bamindele, ngai moko na zwa 80% wana. Soki na lingi na pesi moi 20% na Union Européenne. Soki na lingi pete na lieka ka nyonso. Bango nyonso bazoko banga ye. Yango wana bakendeki kuna, basali nyonso baki kosala wana. Muta oliko yebisa biso vérité ye wana baboma. Ndeko na biso mondela baboma. Me biso toyebi, parce toyebi nini makambo zali kotambola. Bandeko na ngai Congo oyo tozala biloko nyonso. Bandeko na ngai pona nini tolingi tozala kaka baumbu kaka biso moko. Peuple, pouvoir eutaka na peuple. Mais soki yo peuple, ozali sima ya ba politicien ya lokuta moyibi. Mama Maria koloba biso bayaka. Mama Marie, ngai ozomona ngai na za moyaka. Nano babengi moyaka. Babenga ko moyaka batu nyonso bazala kwango kwilu. Kwango kwilu. Malgré que tozana ba tribu na biso, mais mingi bakamataka biso ko na nzela moko bayaka. Biso nyo toza bayaka. Na kwango kwilu ekolo ezali munene koleka izaba mbala. Ngala za mbala. Tozana kwango toza pe na kwilu. Tuli kubundisa mutu tepo azali boye na boye to boma ye. Tuli kukosela mutu tenge isika na ye, isa isika na biso. Mama Marie, longwa na nzela wana ya mbeba ya ba politicien. Longwa na nzela wana ya mbeba na ba politicien. Ozali komema mboka na liwa za malamu te. Pebino peuple parce que bato politique ba koyokela biso lisusu te. Bato politique bazwa mboka wana comme compagnie na bango. Ba koyokela biso lisusu te. Mbongo nyonso ya mobimba ya banque mobimba biloko nyonso ya mboka wana ize ya bango ba politicien bango na bana na bango na basi na bango na bandeko na bango na ba militant ba parti politique na bango. Biso majorité ya peuple tous ab esclaves. Bango bazwaka mbongo na dollar américain, biso tozwaka mbongo na franc congolais. Ba minéraux oyo depuis kala toyebi ke les sols et les sous-sols appartiennent à l'État congolais. Oyo komi ya bango basale ko kabola. Kabunda bimi, kaka ye kaka sikoyo, $120,000 par mois. En plus, ça n'a pas pris de ya ba diamant, ya ba or kuna.
Est-ce que ba chef coutumier ya mboka wana bazana ba puis de ya ba carré minier bande ko ba konzi nyonso bazali wana bazana ba puis de ya ba carré minier biso tozana yango depuis 60 baloba ba yaya na biso balobaka le sol et le sous-sol appartiennent à l'État congolais. Ezali ya bino te ba politicien et sikoyo bino bozwaka biloko ba minere nyonso ya bino ba famille na bino mbongo nyonso ya bino ba famille na bino ba compagnie nyonso oyo congolais oyo kosala musala iza ya bino iza ba congolais te oyo izali esclavage. Ce qui peuple na biso bandi ko comprendre makambo il faut tout ça le changement bandeko na ngai ezali po totala eloko nini tokoki kosala soki tozali nsima ya ba politicien parce que bazo kopesa bino moyen wana bazo koyiba na kesi na bino bakopesa bino moyen bakopesa bino mwa ndambo mbongo bolia bovote bango esili bakolandela bino lisusu te. UDPS ezala dernier parti politique ya kozwa pouvoir na mboka na biso. UDPS ezala dernier parti politique ya kozwa bokonzi na mboka na biso. Soki bolingi totambola malamu, soki bolingi mboka wana ekoma malamu, bandeko na ngai mboka balongolaka ngo na pasi na biso moko bakolo mboka tozela teke ba americain ba kolongola biso na pasi ba russe ba kolongola biso na pasi batu musu ba kolongola biso na pasi. Nazali kosenga bino bandeko na ngai totelema tala batu bazoko bomana partout banani bazoko boma bato bazali na pouvoir bango bayebi bato abangombe bazalaka bazawa nani asala enquête bayeba batuto bayaka na bangombe baza ba soldat baza na esika nini muyaka nini uli koboma moto motegeni na uli koboma moto tovandi awa bambula na bambula batege babomaka bato bayaka babomaka bato. Est-ce que na est bitumba wana ezali ya nini tozala bato mayele pe tolongola mboka na biso na boumbu biso moko soki tozali kozela a Union Européenne a Amérique a boy na boye bango nde bazali kobenda singa biso nyoto kozala na pasi biso tozali koyebisa bino vérité mais mingi na kati na bino balingi na bango vérité te soki moto alobi vérité akomi ennemi mais likambo te na miso nzambe mboka wana eza ya biso nyonso tozali koloba yango epe toloba yango tous les jours. Peuple totelema peuple tozwa mayele pour que tolongwa na pasi oyo tomitia biso moko parce que lelo tovandi nzala pendant plusieurs années lelo ba élection ezali bakopesa $20 ondimi opesi bango voix c'est-à-dire ozoko signer esclavage na yo tolongwa na babiloko ndengo wana tosala nyonso de manière que mboka échange nzambe apesa biloko nyonso na kati ya mboka wana pour que batu nyonso ba vivre malamu mais bandeko na biso ba politicien bazwa place ya ba colonisateur bango nde ba vivre malamu bango na bana na bango bango na basi na bango bango na ba famille na bango ba vivre malamu tala ba million ba mbongo bazanango. Il y avait une grande organisation des États-Unis apesaka liste ya ba mbongo pouvoir oileki oye bimi avant que ba remplacer yango par le pouvoir ya le président Félix. Liste ezali botala ba mbongo ezakuna ba 500 milliards ba 100 milliards alors que mboka ezali na pasi lingi loba nini tozabe esclave biso moko tozali kondima esclavage wana soki tolingi tozala lisu na esclavage wana te topika pende pe toyebisa bango ke mboka oyo eza ya peuple eza mboka ba politicien te. Pona sukisa nazali koyebisa mama Marie tika kokota makambo ya ba politicien bino peuple congolais bino ba militant ba parti politique bozali koboma mboka na biso sans le savoir bozali ba inconscient parce que na kati na bino bozoko kanisa ke bozoko sala malamu nzuka nde bozoko sala malamu te ba politicien po sala mosala na kati ya mboka il faut zala ba mandat combien po mboka yetambo il faut ba mandat combien bolongwa na mbeba wana bandeko na ngai bolongwa na mbeba wana toluka ba indépendant
ba diriger mboka totala parce que ba politicien banda 60 na lelo passe na passe. Est-ce que vous ça la changement te et tout ça bangulu. Tout ça bangulu, tout ça bati photo changer. Yango na zali ko senga bino tout ça la changement. La kati changement wana to yeba bien que Kinshasa mabele wana ezali ya bateke. Iza ba yakate. Ba yakabazana kwango. Bazana kota Kinshasa te. Pe ba konjina biso ba mboka na biso to lobelaka bango vérité malgré bango bazo mona mabe. Bato to bazo bundisa biso kuna mais bazana kati ba institution na bino. Ba preuve ezali bino moko bolobaka oh bino bato bozana na makamu kuna na est bobo sala to bolongola sali bazana kati institution na bino. Pona ne bolingi wonyokola biso l'air nyonso pona nini bolingi wonyokola biso kaka l'air nyonso ce qui tolobi a to sali mabe non devant Dieu nous avons raison et nous vous disons de stopper botika biloko ndengwana bo pesa liberté na peuple apona nana kuko kambaye suka lingi kaka pasi apona mutu pasa apesa kaye pasi suka lingi esengo apesa apona mutu oyo akuko pesa ye esengo na tondi bino botondi ngai ndeko na bino monseigneur Zembo Lezolo Mushipai épiscope mokonzi église catholique libérale d'Afrique pe mokonzi lingomba Congo télé espoir du peuple congolais matondo na bino nyonso.